connexion tika biso kimia na kombo na Yesu Masia. Connexion tika biso kimia na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Oh Jésus-Christ de Nazareth. Saint-Esprit, tous en apôtres na yo. Nous sentons nos amis, tous en apôtres na yo. Saint-Esprit de Dieu. Il y a casa la présent na moment où Saint-Esprit de Dieu. Molimo na Nzambe, molimo na moto, molimo na nguya. Sans toi, nous ne pouvons rien faire, Saint-Esprit de Dieu. Nous avons soif de toi, Saint-Esprit de Dieu. Molimo santo yaka, molimo santo qui sa puissance na yo na kati na moment où. Saint-Esprit de Dieu, Saint-Esprit de Dieu, yaka. Saint-Esprit kota na kati na biso, Saint-Esprit de Dieu, tobeleli yo molimo na moto, molimo na nguya, Saint-Esprit de Dieu. Yo zalaki ne bandeli ya mokili, tu mouvais sur les eaux, Saint-Esprit de Dieu. Alléluia. Oh Saint-Esprit de Dieu, sala. Alléluia. Oh Jésus-Christ de Nazareth, shalom mes peuples de Dieu, bonjour tout le monde, bon après-midi à tous, bonsoir, bonsoir tout le monde. Connexion etika biso kimia na kombo na Yesu Masia. Saint-Esprit, tobeleli yo molimo na Nzambe, kita na puissance na yo na moment oyo. Alléluia. Saint-Esprit, ce qui yote mosusu azate. Oh, cher Saint-Esprit, cher Saint-Esprit, cher Saint-Esprit. Cher Saint-Esprit, kita na bokonzi na yo. Alléluia. Oh, ceux qui na poussa li liboso abana na Nzambe zali po yo pesinga makasi. Po yo pesi nzela, Saint-Esprit de Dieu. Yo nous ali compagnon na biso ya tous les temps, ya tous les jours. Molimo na Nzambe nga na bengaka yo, mon ami, mon compagnon. Saint-Esprit de Dieu, mon partenaire. Alléluia. Bana Nzambe na pamboli bino nyonso. Na pamboli bino nyonso. Na pamboli bana Nzambe nyonso. Na pamboli bino nyonso. Soyez bénis, soyez tous bénis au nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Molimo santo na Nzambe pesa biso kimia, molimo santo na Nzambe pesa biso bakasi, molimo santo biaka pesa biso force ya yo. Oh Saint-Esprit de Dieu, alléluia. L'état bandeko ba kota, toza toujours ko invoquer présence à Saint-Esprit. Alléluia. Alléluia, Saint-Esprit de Dieu. Alléluia. Alléluia. Bana Nzambe na pesi bino mbote, bonsoir. Oh Jésus-Christ de Nazareth. Na moni bandeko bokoti, bon dimanche na bino. Bando nanga soki Nzambe ote, tokokoa kote ate. Bolingwa Nzambe, bolingwa musala ya Nzambe ezopela tema moto na mutema nanga, ndo nanga. Ndenge nazoya koteya bino awa, naza sukir, nazozwaka batonga, me po na Nzambe na lobi. Yesu soki na teite, Mungu na koloba, tozwi espace. Alléluia. Que le moment soit favorable ou pas. Biso toza toujours koyingela liboso ya Nzambe na biso. Alléluia. Alléluia. Nazo la bandeko bokota ebele, bokota pona makambo ya Nzambe, bokota pona liloba na Nzambe, bokota oya bokota pona liloba na Nzambe. Alléluia. Oh nazo mona bandeko na ngai, na moni litingwa, na moni Irène Mokabila, ozaka na Belgique. Irène, ma sœur. Alléluia. Angela Gweshi. Mbote na bino nyonso.
Oh, Yesu aza merveilleux, Yesu aza malamu. Mami Kiaku, Pambolama, Jean Bomolo. Famille Bomolo, hein, Bo Pambolama. Litingwa Mamboleo, Pambolama. Noélie Kitenge, Pambolama. Sergio Kimbu. Kimbo ou bien Kimbu, je ne sais pas. Pambolama, depuis Libreville à Gabon. Ah, na souhaita kam ko so nzambe alola comme ça na Gabon. Kabobo Ortila. Bonsoir. Maëlle Pemba. Steve Play ma solo pa ba Kongo le kakao nzambe. Oh Yesu Tumba Élysée. Oh Yesu azamalamu, Yesu azamalamu Dola Sita. Oh, I love you too. Président, oui. Il y a Noël. Ah, merci. Merci à Noël. Ah, Irène Mokabila, tu es de retour. Il y a Noël Kassio Landa Kunat. Limien Isengo. Mirin Poutou. Bo pambo ya mabino nyonso. Ya Noël toujours pembe na maman, hein? Président Zakawana a dérangé bisoté. Kabobo Ortilia Kabobo bo pambo lama. Bana Nzambe shalom. Vraiment koya liboso na bino ezaka Nzambe e na bondeli suffisamment. Bando nanga na ebité. Bangungi na biso ya Kishasa ezopesa nga ba bizu nde na esaki bino non. Nazo temela molimo malaria au nom de Jésus. Bando nanga faiblesse makasi mais Saint-Esprit apesinga makasi. Alléluia. Oh, vous me suivez depuis Kolwezi. Oh, Kolwezi bo pambolama. O adora couple na biso hein. Nzambe pe asala na yo soko za marié to za na besoin ko bala Nzambe alola harmonie o apesa na couple na nga apesa pe na bino. Alléluia au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Fabrice Kalula nazane sengo mais na kolinga d'abord to pesa d'abord o eza essentiel to tel bana Nzambe bongo to kokota nde ka to mesa na biso to za famille to solo la ka to sekaka. Hein? Makambo Nzambe ezalaka nango ka bongo. Tokoya awa te na batitidi moko neti ba santu koleka ba santu non. Makambo Nzambe faut tozala naturel. Makambo Nzambe Bible lobi venez à moi tel que vous êtes. Donc il faut pas que na ya vers bino pour nazote ya bino na sala semblant neti nazaka mutu akimia neti nazaka mutu na lobaka te non. Nzambe abengi biso lolenge tozali. De nature, je suis une femme qui parle, j'aime bien parler. Mais nanga koloba makambo eza important. De nature, nazana nga nzunzu. De nature, nazana nga timidité. Alors, ndenge nzamba bengi nga, ndenge kaka nazalelaka na ndaku nanga, ndenge pe kaka nazalaka na bino. Ekozala hypocrisie, pire et simple. Soki na ye vers bino nazo sala semblant neti naza mutu akimia neti mutu na lobaka te neti mutu na gangaka te po biloko mona nga mosantu wana na pengwi liboso ya Nzambe. Alléluia. Bon Nzambe ezali loko moko surnaturel d'abord et puis yaka pa Nzambe tel que tu es. Alléluia. Koyate na makambo Nzambe oza mutu moko oza méchant oza gentil te oza mutu olobaka trop oye siko liboso bana Nzambe ozo sala kimamelo ozo sala kimumpe non. Nga nazana nga de nature ndeko nanga Charlotte azawa na kendewa. Alléluia. Bano totanga na bango na lycée bolingana kitambo na totanga na bango na lycée Louila na totanga na bango na Sonabata bayebi ke Sylvie Masaki Mpata aza fille moko donc azarane kaka nzuzu courageuse. Alléluia. Nazarana nga timidité donc nazote ya libana Nzambe tel que je suis yango pe na ye pa Nzambe. Alléluia. Alors qui plaise na bato eza ko sepesa vraiment bo supporter ngai bo yambanga na mabota na bino ndenge kaka nazalelaka.
Et que ça vraiment moins sérieux, n'ayez pas na bino na titi du moko, alors que tant boya nanda que pas nanga, beaucoup tinga nazo ganga, beaucoup tinga nazo seka, beaucoup tinga nazo, nga azamuta ma solo, nazananga timidité, nazananga pe hypocrite, ndeka nazo te abino liloba, ndeka pe nazalelaka. Alléluia. Nzamba za bien. Vraiment naza assisté na yemoko, papa abana ya Noël naza ko assisté nga. Donc voilà. Nde na yesi bino bando nanga nzamba pesi biso makasi mokola mokonza mazo pesa so makasi tozali malaria ezwaka na nzoto mais ezwaka na molimo te molimo eza makasi yango na baki na Saint-Esprit fortifier nga encore davantage pona te ya bana nzambe liloba soki na te bana nzambe te mingi bako se plaindre mingi bako ba maman zawapi qu'est-ce qui ne va pas avec notre maman moi je suis là non nazala je suis forte donc na écouter no bana nzambe et je suis assistée. Alléluia, par mon mari qui est votre papa, qui est votre président, qui est votre leader. Alléluia, gloire à Dieu, to betelisa be maboko. Oh Saint-Esprit de Dieu, to pesio merci, to kumisio poza nzambe, molimo santu na makasi na nga na ngai kokokate, komona ndenge bakisi eza ko affaiblir nga, mais Saint-Esprit opesika makasi pona ya toujours côté ya liloba nzambe. Papa pambola bana na oba koyoka liloba, pambola penga na côté ya, na loba bilobela te, mais na loba makambo o molimo santu azotia kata mononga nga, pe bana nzambe oba koyoka, babika au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Papa zwa kembo zwa nguya. Makila na Yesu ebomba isika oyo. Makila na Yesu esopa na lokola mbula na kata ndako oyo. Kobana na porta lopango ti esika nga na zotelo bana nzambe na bandeko o bazana kata bandako na ba voiture bisika so bazali bazokola bana nzambe bazala couvert par le sang de Jésus-Christ de Nazareth. Oh Seigneur Jésus, yo sopa ki makila na yo pona ko bundela so bitumba. Yo sopa ki makila na yo pona ko confondre banguna na biso. Yo sopa ki makila na yo pona ko détruire misala ya ténèbres. Papa, tozana confiance makila na yo. Oye ganga kape ganga ki na ngoma Golgotha pona biso bana oto zala sauver. Papa zwa kembo zwa nguya. Saint-Esprit loba, Saint-Esprit sala, Saint-Esprit bikisa, Saint-Esprit kangola ba oyo liko kango ya nzali ba oyo. Na kombo na Yesu. Bandeko nyonso bisika bazali na Europe, na Amérique, na Asie, na Océanie, na Afrique, bapambolama au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oh, merci Seigneur. Tobeteli nzambe maboko. Tobeteli nzambe maboko. Bana nzambe, thème nanga lelo ezali. Oui, ya Noël a soutenu le ministère nanga makasi, azali partenaire nangai. Alléluia. De la même manière que nous avons soutenu Riena Moussa Naye, de la même manière que nous avons soutenu le ministère Nanga. Donc voilà. Nzambe a pambola bino. Titre Nanga Maté Ezali Lelo, le Seigneur interviendra pour vous. Bon, le Seigneur interviendra pour nous. Nzambe a ko intervenir pour na biso bana na ye. Nzambe a ko intervenir pour na bana na ye. Nzambe azali nzambe o ayaka au secours ya bana na ye. Bando langa. Dans ce pena qui ko partager la vérité à oyo tant on attend ya on a Bible na lobi Seigneur. Et dans les belés à bana na yo baza partout dans le monde. Baza na besoin de secours na yo. Balingi o intervenir pour na bango. Batu mingi baza coincé, batu mingi baza menacé, batu mingi baza na ba problème, bazo kuta na ba difficulté, na misala na bango, na mabala na bango, na ba mombongo na bango, na nyonso ya bango. Mais Nzambe soki yo secourir bana yo te, secourir ko uta epai mususu te Seigneur. Yaka ko secourir bana yo. Na tangi na kati ya Bible, na moni ndenge ni Nzambe, oh Yesu na moni ndenge ni le Dieu d'Israël, ayaki ko secourir, oh Jésus-Christ de Nazareth, bana Israël, oh bazaki face aux difficultés, face aux souffrances, face, je sais pas, aux manœuvres du Pharaon. Mais Nzambe alola, oh, aza le même, hier, aujourd'hui, éternellement. Tozo tanga, tozo bandana nous matin na biso na Exode 14 verset 10 à 14. Na lingaka histoire au mingi po mokona mokolo Saint-Esprit apesa biso toujours matéya na kati ya passage oyo. Tozo tanga na Exode 14 na verset 10 à 14. Ya Noël aza mwinda muke. Please. Lumière eza muke. Comme le roi d'Égypte approche, les Israélites lèvent les yeux. Voici les Égyptiens qui avaient derrière eux.
qui avance derrière et plutôt, ils ont trop peur. Ils se mettent à appeler le Seigneur avec force. Et ils disent à Moïse, tu nous as amenés ici dans le désert pour nous faire mourir. Pourquoi donc? Est-ce qu'il n'y avait pas assez de tombes en Égypte? Pourquoi est-ce que tu nous as fait sortir de ce pays? Quand nous étions en Égypte, nous t'avons dit, laisse-nous servir les Égyptiens. Nous aimons mieux travailler pour eux que de mourir dans le désert. Moïse répond au peuple d'Israël, n'ayez pas peur, résistez. Vous allez voir comment le Seigneur va sauver aujourd'hui. Alléluia, va vous sauver aujourd'hui. En effet, les Égyptiens que vous voyez maintenant, vous ne les verrez plus jamais. Le Seigneur va combattre à votre place et vous n'aurez rien à faire. Alléluia. Oh, tobete le banzabi mabo makas. Alors, pour la bonne compréhension, tozongi lisusu. Pour nous comprendre bien, idée d'une organisation na kata passage oh, tozonga na Exode 3. Na Exode 3, na verset 7. Bible Sibiso. Exode 3, verset 7. Bible Lobby. Bible Sibiso. Je suis, na bandé on a 6. Je suis le Dieu de tes ancêtres, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac et le Dieu de Jacob. Moïse se cache le visage parce qu'il a peur de regarder Dieu. Le Seigneur continue. J'ai vu la misère de mon peuple en Égypte. Je l'ai entendu crier sous le coup de ses chefs égyptiens. Oui, je connais ses souffrances. Je suis donc descendu pour les délivrer du pouvoir des Égyptiens. Je vais l'amener d'Égypte dans un pays beau et grand qui déborde de lait et de miel. C'est le pays des Cananéens, des Hittites, des Amorites, des Périzites, des Hivites et des Jébusites. En effet, les cris des Israélites sont montés jusqu'à moi et j'ai vu aussi comment les Égyptiens les écrasent. Alors maintenant, je t'envoie vers le roi d'Égypte, va et fais sortir de son pays les Israélites, mon peuple. Bananzambe, tozongi na Exode 3, pour te compléter, idée na biso na Exode 14, 14. Bananzambe, biso no sotoyebi, bana Israël, bazalaki na bowumbu ya Pharaon na kati na Égypte. Bazaki kolia ba soso, bazaki kolia ba ngombe, bazaki kolia ba miel, bazaki komela ba miliki, bazaki kolia ba fromage. Mais bazalaki toutefois sous l'oppression ya Pharaon. Bazalaki na bowumbu, bazaki l'esclavage ya Pharaon. Mais bazalaki kolia bien. Alors, babelaki Yahweh, balobi Yahweh, tindela biso libérateur, to umeli na kat na Égypte oyo, tozo lia, tozo mela, tozo langwa masanga, tozo langwa ba vin, mais toza liberté. Zambe ayoka ki kolela bana Israël. Nde ayaki ko tindela bango, oh Jésus-Christ de Nazareth. Nde ayako tindela bango Moïse le libérateur. Bible sibisoni. Tant Nzambe atinaki bango Moïse le libérateur, tozongi na Exode 3 pour na kotalisa promesse nini oyo Nzambe apesaki na bana Israël. Alobi na yoki koganga na bino, bakri na bino e monter vers nga. Kolela na bino, bapasi na bino e bogangi tellement trop eye vers nga. Ngai siko Nzambe na kiti na bokonzi na nga pona bimisa bino na bowumbu ya ba Égyptien. Na komema bino na mboka oyo ezali kitoko oyo etonda je sais pas quoi mboka oyo ezali mboka moko bokolia ba miliki me bozana kimia. Nzambe ayokaki kolela ya bana Israël. Alléluia. Mais elo ni nelekaki na sorti ya bana Israël. Tomonaki bana Israël pona bango ba bima na Égypte. Il a fallu Nzambe atinda ba fléau ebele. Parce que Pharaon, pour a libérer bana Israël, Israël qui na moment moko andimi, na moment moko à retenir, na moment moko andimi, na moment moko à retenir. Mais il fallait ce que bana Israël,
Et le mona Moïse, balela Nzambe, Nzambe siko lokola zwaki Moïse lokola libérateur, lokola leader, Nzambe siko a utilisé ki Moïse atinda ki ba fléau na kati ya Égypte. A frappa ki ba égyptien na ba fléau. Pharaon azaki tema teti. Ata moni fléau liboso. Asa ineti a libéré ban Israël après Atiki. Tant Nzamba rotika ye kimia a retenir lisusu. Nzamba tindi deuxième fléau, troisième fléau, ti ba koma ki na dixième fléau. Pharaon a eko cédé ban Israël. Ban Israël ba bimaki. Mais tant ban Israël ba bimaki, tellement Pharaon motema ne zaki libanga, a libéré ki ban Israël, mais na motema na ye azaki na postati ke ban Israël baza na liberté. Na motema na ye lingai kaka ban Israël baza na boumbu na ye. Na motema na ye alingai kaka komona ban Israël ko souffrir na kati Égypte. Maga bimisaki bango ban Israël ba kei, koke bazo kende balobi de loin. Tant ba koma ki peme na mer, oh Jésus-Christ de Nazareth. De loin, ba e komona lisusu armée ya ba égyptien, ba char, ezolanda bango sima. Ban Israël ta bataille na sima balobi Moïse, omoni tovanda ki na biso na Égypte, pona nino yaki ko bimisa biso, tala Pharaon atindi susu ba armée na ye, ba ya kolanda biso, il fallait tika biso ka en Égypte. Est-ce que kuna en Égypte ba tombo ezalaki te oyo keso ki to kufi ba ngeba kunda biso kuna, siko tindi biso awa, au moins te Pharaon komi kolanda biso, siko na kati ya nzela boy, en plein désert boy, na face ya mai boy, toko bata mawapi, toko kimela wapi. Bana Nzambe to bete na Nzambe maboko. Alléluia. Nzambe aye kotala ndonanga ba chrétien bino bato bozana Nzambe, il faudrait à un moment boy ba ko supportaka ba difficulté, à un moment bo supportaka bitumba, à un moment bo supportaka ke bozaka face aux difficultés. Parce que face aux difficultés, des Nzambe na biso akoya kotaisa ke ya Nzambe. Bana Israël, tant ba moni ke ba komi je sais pas devant la mer, moyen ba traverser ça te ba égyptien ba zolanda bango. Ba lobi Moïse omoni, il fallait tika so karato sa la Pharaon ndonanga. Biso nyonso toza bana Nzambe, toyebi na ba moment moko boye so to comme na ba difficulté, na moment moko to wanga na Nzambe, to kuma koloba tant nazaki na ngana mokili, nazaki na nga bien, tant nazaki na nga kotema na boulevard, nazaki na nga bien, siko na ndimi libala, ta makambo ezolanda nga, tant na yebaki na nga Nzambe te, nazaki na nga calme, banana lobaki na koma kosambela, ta na koma na ba problème te. Bana Israël devant la situation wana ba préféré na bango kutu ke ba lobi ba komi ko souhaiter ba bi il fallait que to kufa na kati Égypte Pharaon kutazaki na bien. Bana Israël ba bosani Nzambe o abimisa ibon na kati Égypte. Au lieu ba supporter souffrance, au lieu ba supporter ba continuer na ko croire que Nzambe o abimisi ba en Égypte ti akomi na bango pembeni ya mai, ata pembeni ya mai Nzambe ko ya toujours ko secourir bango. Bango ba lobi non, il fallait que to va na kati souffrance. Bakoye suko supporter te, balobi te Moïse, o lekisi, il faut tika soka na kati Égypte. Bandonanga. Alléluia. Amen. Oh Jésus-Christ de Nazareth. Mais bi besoin sabiso, na kati na Exode 3:7 eskato tangi, Nzambe amonaki souffrance abana na ye, amonaki ke bana ye bazaki na besoin de délivrance, amonaki ke bana ye sengaki ba na kati Égypte, yango permetaki bango ba bima, a utiliser Moïse comme leader, abilisa bango. Pharaon motema na ye mabe, Pharaon motema na ye libanga, ayebaki ke soki bana Israël ba bimi Égypte, ba kei na Kana, ba kozala béni, ba kozala bandako kitoko, ba kobonga, ba kozala da kimia ndeonanga. Habiter, il faut qu'on a retenu bango. Mais ce qu'on bana Nzambe mususu, bazo kwa ko supporter te, ce ba moni makambe comme bango ba lobi, il fallait ka totika na so na Pharaon. Bandonanga. Lelo pe tozana ba Pharaon na ba vie na biso. Lelo pe tozana bato bazana cœur endurci na makam na biso. Lelo Pharaon oyo anyokola ka ban Israël azate, mais tozana en face de nous l'ennemi le diable. Oyo azali représenter na ba démon na ye, oyo azali représenter na ba méchant mokili oyo. Nzambe alingi ke to bonga, Nzambe alingi ke mutu amta sala musala na ye, Nzambe alingi ke mutu alia na mtoki na ye, Nzambe alingi bato nyonso babala babota, Nzambe alingi bato nyonso basala bafere pambwama. Mais ba méchant mokili oyo, bazolinga te balinga bakeli liboso, bazolinga te balinga bapambwama, musa bango kotia bato bakal. Pharaon lobi bana Israël soki babimi na kati Égypte wa, bakobonga kuna na Kana, malamu to tia to meka ko retenir bango.
Si vous avez un Nzambé, on dit Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. On a fait une partie de délivrance dans la vie. Mais au coup, il y a des difficultés. On dit qu'on a un Nzambé. On va dire même qu'on pas mais na mutu oyo azote oyo ba nzambe ndenge ba na Israël ba salaki ba komi ko zomela Moïse ba bi Moïse nyonso ka eza yo il faut ko tika biso na kindumba na biso na bilangwa na biso na makam na biso ata tozaki na kindumba ata tozaki na monde à ténèbres na misala na biso mabe mais tozaki quand même ko lia na kimia alors que bazaki ko lia nzote bande ko lia mais molimo na bango ezaki na kimia te siko il fallait ki babima na kana parce que pa ya nzambe ozo lia misuni molimo na opeza na kimia. Alléluia. Amen. Oh merci Seigneur. Tomoni na Exode 14 tozonga siko na Exode 14 tozongi kula na 14 na verset 10. Oh merci Seigneur, c'est pas na passage au makasi. Alléluia. Comme les rois d'Égypte approchent, les Israélites lèvent les yeux vers voici les Égyptiens qui avancent derrière et ils ont très peur. Ban Israël ba bandi ndonanga ozo sala likamu na yo omoni Satan le diable aye na nzela na yo aye yo ba kal aye yo ba blocage aye yo ba intimidation aye yo maloba méchanceté aye yo maloba négativité yo po bandi ko lenga olobi nga ye na kosuka ndenge nini nga penza il fallait pas na sala nga likambo yo ndeni na sala likambo yo bandana oui, ndonanga réussite nyonso eza lié na combat, victoire nyonso eza lié na combat, délivrance nyonso eza lié na combat ndonanga. Soki yo benga mi pose à la délivrer, soki yo benga mi pose à l'élever, soki yo benga mi pose à la réussite, ndima okuta na ba menace, ndima okuta na souffrance. Bana Israël ba bosana kike kokoma na bango na Kana, kokoma na bango na terre promise, il fallait ki ba méchant wana ba landa bango pour nzambe na bango tali sa puissance na ye. Alléluia. Amen. Oh Jésus-Christ de Nazareth. Bah ici Moïse, qui nous a amenés ici dans le désert pour nous faire mourir. Pourquoi donc? Est-ce qu'il n'y avait pas assez de temps? Alléluia en Égypte. Pourquoi est-ce que tu nous as fait sortis de ce pays? Quand nous étions en Égypte, nous t'avons dit, laisse-nous servir. Donanga. Tangu ozolinga kosala likambo na yo, batu bakoya ko intimider yo, komeka kosala likambo te, so kosala likambo yo, okomona tokosukisa yo, tokobeta yo, toko mama ezabe intimidation à monde à ténèbres. Po yo osala eloko nzamba pesi yo te. Nzamba lobi sala commerce, batu bakoya ko intimider yo balo bake, omoni commerce ozozungo kosala, ngana sala ngwe, omoni ba mombonga mituka oyo, ngana sala ngo na zo échec. Échec na ye ezaya yo te ndonanga. Mutu na mutu aza épreuve na ye, mutu na mutu réussite na eza lié na combat na ye, combat ya mutu mususu eza combat na yo te. C'est pas dit que ceux qui ont ça qui commencent au kuta qui na échec, ngai pe na kuta na échec, non, na ko ipe kuta na ba faillite, ndenge yo kuta na kinango, mais lobite ke na kotika na kaka cloué par terre, nzamba ko ya ko relever ngai na faillite nanga. Alléluia. Amen. Oh nzamba za bien. Ba esi biso awa. Oh Jésus-Christ. Moïse répond au peuple d'Israël, n'ayez pas peur, résistez. Vous allez voir comment le Seigneur va vous sauver aujourd'hui. Ndonanga, batu o bazo bundisa yo, bazali pe ko résister yo. Yo poza na nzambe, résister bango na kombo na Yesu Masia. Bible lobi, Pharaon akolinga te yo bonga. Pharaon akolinga te yo komona terre promise. Pharaon akotila o bakana nzela. Pharaon azana armée na ye. Pharaon azana ba démon na ye. O bakoya ko bundisa musana na yo. O bakoya ko bundisa libaya na yo. Mais yo oyo zana nzambe. Esengeli o penser, o reconnaître nzambe oyo mosika yo uti na nzambe wana. Na Égypte kune siko zalaki. Nzamba komi na otina kati ya mer. Est-ce que nzamba na kotika yo? Akotika kaka mer et demeurer liboso na yo? Non, akosala. Ndonanga bana tozaki bana miketi lelo babitumba oto kutai nango ba souffrance oto kutai nango ba menace oto zui soki esepesa ki nzambe te tozana bomo nde tozana bomo te soki tozana bomo parce que nzamba lingi mais obundi bitumba nini nzambe oya longisi yo banda bomwana na oti sikoyo akotika kaka bongo kaka donc nzambo atiki yo vivre ezaka po ozano mutasoni non nzamba atiki yo vivre po alingi te ozala mwana soni parce que ça n'a plein merveilleux pour na yo. Bible sibiso awa, les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne verrez plus jamais. Amen.
Tozana Égyptien en face de biso. Ndonanga. Moutounion sazana Égyptien. Égyptien zali ba méchant. Égyptien bazali bandoki. Bandoki ma bota na biso. Bandoki ya ba quartier na biso. Bandoki ya ba projet na biso. Bandoki ya ba vision na biso. Moutounion so oya lingi osala musana. Etazandoki ya vina yo benga Égyptien. Mais le cas azali égyptien, Bible lobi ni pona égyptien, Bible lobi, les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne verrez plus jamais. Mutu oya lingi yo bongate aza égyptien, mutu alingi yo ke liboso te, aza égyptien na yo, mutu oya azotila yo bakali na musana yo, aza égyptien. Alléluia. Bana Israël, bazaki poursuivi par les Égyptiens, babimi déjà en Égypte, ndonanga, musika oyo uti na makamuna yo, musika oyo uti, oyo kokuta na mer. Obadi ko banga, ngaye, nazaki na ngana Égypte bien, siko mai oyo, na kokati yango ndenge nini, Moïse, il faut kotika bisoka na kati Égypte. Non, place na we ezalaki na Égypte te, soki place na we ezalaki na Égypte, Nzamba ngaka tika yo na kati Égypte. Place na yo eza na pauvreté te, place na yo eza na échec te, place na yo eza na malédiction te. Yango Nzambe atindaki Jésus-Christ de Nazareth po yo ondimela ye na bomoi na yo lokola Seigneur Sauveur pe omona lobiko na bomoi na yo. Alléluia. Amen. Face à ba difficulté yo okute nango koloba te ko pona nini na koma ya Nzambe. Non. Okoma ya Nzambe yango ozobundisama. Okoma ya Nzambe yango na banduna tala batu oyo bazobundisama. Batu oyo bazomona bakai parce que bozane loka mutuya oyo Nzambe azosalela bino Satan le diable oh Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Amen. Égyptiens zali bandoki ya vina yo, ba Égyptiens bazali ba méchant, batu oyo tongo midi pokwa, bazo beta mondenge, bazo beta ba gazon, ye peza tokotala, ye peza tokomona, ye peza tokotala, ye peza batu na baza ba Égyptiens. Pharaon, bien qu'abimisa qui ban Israël, aïmsa qui abimisi ba oka mena samte malobi, bozo sepela, bobimi l'Égypte, boze, tokotala, ce qui bo katsa maiwana, ngai na kolanda bino, kaka maiwana mte ko bloquer bino, oui. Mais Nzambe alors attend autant qui histoire ya Moïse, balobi mai e kaukaka. Nzambe na biso aza capable ya kokausa mai liboso na biso. Nzambe na biso aza capable ya kokwesa ba forteresse. Nzambe na biso aza capable ya kokwesa mer, ya kokausa mer rouge akamati yango oh Jésus de Nazareth. Oh merci Seigneur. Alléluia. Bana Nzambe, na ba souffrance na biso, na ba difficulté na biso, to wanga na Nzambe te, to za toujours batu ko reconnaître monnaie na Nzambe, to za toujours batu ya ko reconnaître puissance na Nzambe, parce que Nzambe na biso asa ke sika maela mutezo suka, Nzambe na biso azali Dieu de l'impossible, Nzambe na biso azali pe Nzambe ya ba défi, to banguna bazo selo ba défi, ye pe na puissance na ye akosala bango ba défi. Parce que Nzambe na biso c'est un Dieu jaloux, atika ka gloire na ye ke de pas mukilité Nzambe oya bimiso en Égypte akotika toza la bloquer liboso ya mer rouge. Alléluia. Oh Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Toke otanga na 2 Pierre 2. Oh bana Nzambe toza na ba difficulté, toza face à ba souffrance, toza face à ba maladie, toza face à ba conflit, toza face à ba méchanceté à mokili oyo. Tozali face ya haine, mais Nzambe na biso azali Nzambe. Alléluia. Amen. Oh Jésus-Christ de Nazareth. Toke no kotanga mbamba na 2 Pierre. Na 2 Pierre 2 verset na bango na 5. Bible lobi beaucoup ça OK. Merci. Iso zonga makasi. Na 2 Pierre 2 verset c'est Bible lobi. Le monde d'autrefois, le monde d'autrefois, Dieu ne l'a pas laissé sans punition. Balobi, monde ya autrefois, Nzambe atika kiango sans punition te. Alléluia. Amen. Le monde d'autrefois, Dieu ne l'a pas laissé sans punition. Mais quand il a noyé le monde de ses ennemis au moment de la grande inondation, il a sauvé seulement Noé, lui qui a annoncé la justice, la justice que Dieu demande. Et cette autre personne, Dieu a aussi condamné les villes de Sodome et de Gomorrhe en les détruisant par le feu. Cela devait servir d'exemple aux gens mauvais. Aux gens mauvais pour leur montrer ce qui allait leur arriver.
Lot habitait au milieu des gens qui se conduisaient n'importe comment. Mais lui-même était un homme juste. Il était très triste à cause de leur conduite. En effet, il les voyait et il les entendait. Et jour après jour, son cœur d'homme juste souffrait beaucoup de leurs actions mauvaises. Mais Dieu l'a délivré de leurs actions mauvaises. Mais Dieu l'a délivré de ces gens-là. Cela montre donc que le Seigneur peut délivrer de la souffrance ceux qui lui sont fidèles. Amen. Et il peut garder en réserve les gens mauvais. Il punira surtout ceux qui suivent les mauvais désirs de leur corps. Ceux-là cherchent seulement à faire des actions impures et ils méprisent l'autorité du Seigneur. Alléluia. Bandonanga. Nzambe na biso azomona biso. Nzambe na biso azomona biso. Même tant tolalaka, même na mulili azomona. Nzambe azomona mutamtuna ba action na ye. Nzambe azomona makita oyo ezosama na kuku. Nzambe azomona esika oyo miso na biso ko mona te. Nzambe na biso amonaka singa ya mwindu na se ya libanga ya mwindu. Nzambe na biso azomona partout esika makita ezali. Azomona batu oyo ni bazoba mabe contre yo. Azomona ba égyptien oyo bazako se compléter contre yo. Azomona ba égyptien oyo bazolinga te yo ke liboso o bazolinga te yo bonga o bazolinga te yo sa musala ata babatani na ba chambre na bango nzambe alola azomona bango. Bible lobi le monde d'autrefois nzambe atikaki yango sans punition te elingi koloba nini balobi na sokutu ana version balobi esengeli makambo wana eservi biso d'exemple lokola nzambe na ntango ya kala atikaki ba mauvais te sans punition aza le même Dieu oyo akopinir mpe bato oyo bazokontinue kosala mabe. Amen. Les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne verrez plus jamais. Nzambe akotika te bato mabe batika la sans punition. Ata bato bazo tonga ona kati ba chambre, ata bato bazo selo makita na kati bandaku na bango. Nzambe azomona bango akotika bango sans punition te. Peut-être yo mutu ozo sibi ba conséquences. Okoyeba te na moment ni nzambe azo puni bango, mais c'est que la Bible nous dit aujourd'hui, ils seront sévèrement punis. Et il bakotika la te sans punir. Bao bazo tira yo bakal, bao bazo linga te yo bonga, bao bazo linga te yo ke liboso, bao bazo ya liboso na yo, bazo loba. Vraiment likamuna zo salanga mawe, likamuna yo pona nini boyo. Nzamba zo yeba ke mutu na za ko bana pona nini boye, zo ga yende mtazo sala makambo wana. Mais lokola ye aye en face na yo avec toute gentillesse, akotika la cause la jamais à cause la pini parce que ça égyptien. Ba égyptien o balandaka bana Israël ba dindaka na kacha mai nzambe pa zo yebisa ona munoko nanga bato bazo menacer yo bato balingite yo avancer bato oyo balingite yo kende liboso bato oyo bazo sala makita contre yo nzamba lobi le monde d'autrefois atika ki yango sans punition te bango pe bakotika la te sans punition. Mais c'est ma yonanga tokoyeba te na moment ni nzamba ko punir bango mais ce qui est vrai bakoza la puni les Égyptiens. Nani azotungisa yo na libala na yo, nani azotungisa bana na yo, nani azotungisa mombongo na yo, nani azotungisa musana na yo, aza égyptien. Bible lobi, soki sema yo za na nzambe, tu ne verras plus jamais. Alléluia. Amen. Oh, merci Seigneur Jésus-Christ. Nzamba lobi, oh, ayebi be preuve yo zo ke nango yo oza juste. Yo oza moté à ma bête, yo ozo lukila batu molamu, batu nzambe na ngana zoki révélation moko. Ndonanga, bolamu oyo lukeli batu, musala na yo, elesi batu, epamboli batu, kaka batu wana o bapambwa mina musala na yo, kaka bango bakozonga lisusu ba pinir yo, ba luka ba nuire yo, bazab égyptien. Alléluia. Amen. Balobi awa nzambe na biso azomona ayebi be preuve ya bato bazali pie bato bayebi nzambe bato baza juste bato baza fidèle pa nzambe bato baza motema mabe na batu te nzambe ayebi be preuve na bango. Yo soko za motema mabe na batu te nzambe azomona be preuve na yo nzambe azomona ba souffrance na yo azomona ba comprendre bato bazosalela yo nzambe alobi ye oyo ayebi motema ya ba ayebi be preuve oyo bana ye bazoleka ayebi be justice nini oyo bana ye bazosibir alobi oh Jésus-Christ de Nazareth les injustes bakotika na jamais kozala puni sans punir balobi il y a un jour Bible lobi
Nzamba sali, je ne sais pas quoi, combien de jours dans l'année. Mais il y a un jour pour les jugements. Alléluia. Amen. Nzambe aza toujours na ba moyen oh ya aza ko sala pe ko sala pona ko bilisa toujours ba na ye na kati ba souffrance na kati ba malheur na kati mikakatano na kati complot ya banguna. Alléluia. Amen. Ba égyptien na kati na Égypte ba na Israël ba o bité Nzamba zabi o na zu révélation ba na Israël na kati na Égypte ba ko ko bundisa pharaon te bazaki penza donc à la portée de pharaon. Mais Pharaon erreur asalaki alandaki bango tina libanda. Alandi bango tina libanda. Bango be bakoti ko banga balobi Moïse, il faut tika suka to sala kuna. Nzambe pa tika ka sonitaire ezwa. Ye, Nzambe na biso alinga tika gloire na ye. Nzambe pa tala lobi bana Israël ope makambazo beza ya solo Il fallait tika bango en Égypte. Mais le quoi la biso bango en Égypte, c'est qu'il faut na kena bango tina terre promise. Parce que nga mona la kaki bango terre promise. Donc ngai mo pe kaka fona sala tout na kausa mai oyo. Alléluia. Amen. Donanga nani égyptien vina yo. Et c'est que yeba ke yo oza mutu malam, yo oza mutu olukaka bolamu abatu, ba mesha ba kotika yo kimiate. Monde ténèbre kotika yo kimiate. Yo oza na likam na mutu te, yo oza juste yeba ke kokuta toujours na ba menace. On toujours dans la souffrance, mais epengwisa yo te. O lo bateke o te nzambango ngapena na dosambela nzambe ngapena na tika mabe deni nzambango azotika ngaka na ba situation. Oh non, nzamba yebi yo, nzamba zo mona yo, nzamba yebi be preuve yo zo le kanango, nzamba yebi ba souffrance zo le kanango. C'est ma zo la jour moko pour apini bato bazo nyokola yo. Alléluia. Amen. Oh merci Seigneur. Donc continuer na nous na verset ngo na zo ki ngo tina. Et dans la 2 Pierre 2, total qui na 5. Bible lobi, Lot habitait au milieu des gens qui se conduisaient n'importe comment, mais lui-même était un homme juste. Babi si biso, Lot azala ki ko vanda na kati ya milliard bato mabe. Mais lokola ya zaki mutu malamu, abandaki ko mona sikoyo ba comportement mabe, oyo bato bazali ko sala na kati na Sodome na Gomorrhe, abandaki ko lela, abandaki ko yoka mawa, alobi pula ni bato ko se comporter boy, abandaki ko sala l'autre passe donanga. Tango yoza mutu malamu, tango yozo banga nzambe, oza ko vanda na kati ya bato bazo banga nzambe te donanga. Makamba na osala yo no sepelate me yeba ko osala kombati parce que yo zo tambola lolenge moko na bango te, yeba ke bato na ba ko tshela o bakani na makamba na yo. Alléluia. Amen. Oh Jésus-Christ de Nazareth. Bible sibiso awa. En effet, il les voyait et les entendait, et jour après jour, son cœur d'homme juste. Bible sibiso. Mukona mukolo jour après jour, motema juste, motema malamu ya Lote, e bandaki ko sepelate, e bandaki ko lela, e bandaki ko yoka pasi, pona mabe oyo bazali ko sala. Alobi awa, cela montre donc que le Seigneur peut délivrer de la souffrance ceux qui lui sont fidèles. Il peut garder en réserve les gens mauvais pour les punir les jours du jugement. Donanga, yo oyo za motea malamu na batu. Yo oyo lukara toujours bolamu na batu. Continuez koza motea malamu. Souhaitez toujours ba réussite pour na baninga. Nzambe akotala motema no oyo ezali fidèle envers ye. Donanga, oyebi soki oza motea malamu okolinga kaka baninga mpe ba réussir, okolinga mpe baninga bakee liboso. Mais soki oza motema mabe, soki oza na keto, okosepela na elevation baninga te, okozala na kaka ozobatama likambo esami boye mawa. Mais ntango opesa mokongo bien azwi yakanisaki nini, yakanisaki yenda oprouve biso, yakanisaki nini ndonanga tozokuta na face makambo wana. Mais Bible esi biso bato oyo toza fidèle, biso oyo toza ndonanga eloko malamu na ko osenga mino bandonanga bo demeurer toujours koza na motema malamu. Parce que motema malamu ekofuta yo, koza motema mabete même pour ba projet baninga, koza motema mabete pour na misala baninga, koza motema mabete même na kati ya libota na yo. Parce que nzambe na biso alobi akotika te kopinir bato baza mabe. Mutu nyonso aza mabe sengela yeba ke na nzambe lobi akotika na jamais kozala pini te, akozala toujours pini. Alléluia. Amen. Alors à quoi mosko kozala motema mabe? Alléluia. Amen. Zala motema malamu keke so ba difficulté yo kuta nango, nzambe akoya toujours ko secourir yo.
Lima okuta na ba problème ozala juste. Linga okuta na ba difficulté ozala juste. Batu oyo bazo tialo na kati ba difficulté bakotika na jamais kozala pini d'une façon ou d'une autre. Parce que le monde d'autres fois ndenge bibesi biso soki nzambe atika kite bato amabe bas se noyer parce que azwaki kaka Noé na libota na ye bango bazalaki na cœur juste bango bazalaki bat malamu nzambe épargnaki bango na délige mais bango bazalaki biteye mabe bango baboyaki kondimela nzambe bango baboyaki koyoka na nzambe bazalaki noyer. C'est que bato pe baza mabe lelo bakozala noyer parce que bibesi biso ba exemple wana ba effet wana nyonso et servi biso d'exemple. Alléluia. Amen. Oh, merci Jésus-Christ de Nazareth. Bible lobi. Oh, na sepe na verset oabi. Il punira surtout ceux qui suivent les mauvais désirs de leur corps. Ceux-là cherchent seulement à faire des actions impures et ils méprisent l'autorité du Seigneur. Et dans la batum susu, babanga kana bango nzambe te. Bazana ka pona ko sala mabe, bazana ka pona ko intimider, bazana ka pona ko menacer batu. Bible lobi na biso, c'est là. Alléluia. Amen. Bakozala pini sévèrement. Alléluia. Amen. Bona mwanzambe ekenda kati na combien de générations? 1000 générations. Na 1000 générations. Yo oza malamu, continue kosala malamu. Yo oza juste, continue kozala juste. Quel que soit ma menace, quel que soit ma souffrance, ozokuta nango, ko wanga na nzambe te, ko sala lokola bana Israël te. À un moment, bangai ba wanga na nzambe, balobi Moïse, il faut tika biso kaka, tozana biso kaka kuna na kati Égypte. Non. Toko wanga na nzambe te, au contraire toko tato na nzambe, toko continue koloba toujours que Dieu de mon secours, Ebenezer, Nzambe a secours na biso, Nzambe oya yaka au secours, Nzambe oya zuma na biso que le malheur atteint souvent les justes, mais l'Éternel en délivre toujours. Amen. Linga ozala juste na comportement na yo, linga ozala juste na ba action na yo, linga ozala juste. Mais sur oza méchant, Bible lobi okozala pini un jour. Oh nzamba lola. Oh merci Seigneur. Toke otanga na psaume 34. Oh nzamba za bien, nzamba lingi to continuer kozala juste, nzamba lingi to continuer na kobanga ye, nzamba azo senga biso to demeurer toujours fidèle na ko lukaye, to za toujours juste. Eloko moko elongo la kontima na biso te. Ata okomi face ya mer, omoni pena mai yangoyo. Bana Israël babi mayo to tika komona en Égypte te. Il fallait tous en absolument la carte Égypte. Moïse, to vanda ki na biso na Égypte. Tala kabamba ya mai oyo, to kokatisa ngo ndenge nini. Baba di ko crier sur Moïse. Moïse nyonso kaka yo, Moïse nyonso kaka yo. Ndonanga nane komela yo te. Ozo luka bolamu pona batu. Mais beaucoup te na difficulté moko babaluke nyo balobi il fallait tika biso na situation na biso. Amen. Ndonanga ngana kutana na ngo. Ngana kutana makambu. Oluki bolamu pona mutu, mais mutu ana suka baluke liyo. À un moment, quand le Bible, là, moi, ezaki na raison d'être té. Il fallait que tu tika eka la souffrance na ye. Abalu ke le Bible, là, mon ayo wana o yoko salanga, yango nde ngombe melanga liwa. Bando nanga tokutana nango. Moïse akutana ki nango. Bana Israël ba baluke liye balobi Moïse. Il faut que tu soto kufa na kati Égypte. Yo ndozando kia vina bisondo nanga. Nane komela to luki bola mo pona mutu. Mutu anga wangani yo, akomi ko benga yo ndoki, akomi ko benga yo méchant, akomi ko benga yo jaloux. Nga na kuta nango. Ndonanga, nga pena ministère nanga, eza na ba témoignage. Ba témoignage oyo batu babete nga lisolo te, ba témoignage oyo ngai moko na vivre. Nzamba ngai na leka na ba situation wana pona ko affermir. Alléluia. Ba matea ona zo pesa bino. Toke na Psaume 34 verset 19. Bible na biso. Le Seigneur est proche de ceux qui ont le cœur brisé. Il sauve les gens découragés. Celui qui obéit à Dieu souffre beaucoup, mais le Seigneur le délivre de toutes ses souffrances. Donanga, yo sokoza mote ya malamu, yo oyo banga nzambe, yeba ke yo kokuta na mikarata mebele. Bato mabe baza kalme, ba méchant baza kalme. Bomona te. Yo ozoluka bolamu, yo nde tokuta na ba problème.
Mais bato bazo kosala mabe bazaka calme ndonanga. Mais comment on n'a pas cité comme baté ko odeni yazo sala mabe azakimia ngapena sa mabe non ndonanga. Yo zali race li de Dieu. Yo penga mi po sa mabe te. Bato bazo sala mabe bazana jour à jugement. Barotika la kozala jamais ceux qui sont punité. Mais yo sans punition mais yo so ko meki ko kena kana bango ndonanga. Yo mona raté. Ba miyibi yo bayiba te. Mais ceux qui ont yibi mukomo bakangi mais o bayiba rabana kakabango te. C'est de la même manière aussi na yo muto yibi ko sa mabete ko kota na jaba ta mabete o te poye pa salinga mabe ngapi na ko sale mabe non. Bando nanga nga mobile nanga to solaka. De tout et de rien. Mukonsusu nga yebisi nga za nanga moto nga za nanga shosho. Mukonsusu yebisi mobile nanga bi yano yo zo mtea malamu Yano yozaka toujours likambo baninga na yoza toujours derrière, toujours ko soutenir, toujours ko loba, toujours ko appuyer, toujours ko assister. Mais yo na makambo na mona bato assistera yo te yo na makambo ngabi yano habiter mapata oui ngafuna zaka bonga bi oui continuer ka oza bongo. Donc eza mutu mususu ko soko sala malamu, sala kaka malamu. Ko kota na je ya bato mabete. Yo oyo zaka jaloux te, ko yeko la kozala jaloux te. Au moins, nous avons ça, nous appuyer à réussir. Quand bate ko no ngata na saka makamnanga bango ba souhaitanga bola muté bango ba puyanga tendonanga bango ata ba puyanga yote yo appuyer bango na tuna bango. Amen. Parce que nzambe na ko longisa yo. Alléluia. Amen. Ote tangungai tangana zaka na oui eza makamu susu mena bonzambe sala malamu yo sala malamu. Ote taungana badonanga yo sala malamu ko yekola ko sala mabete po bazo sala mabe bato bazo sala mabe bakozala na jugement na bango un jour ote ngali kambu na ngai donanga biso ba oyo eza pela bato ebele ba sister biso te na makam na biso mais ya bango to yaka toujours ko pesa encouragement to yaka toujours ko pesa ba souhait parce que nzamba lito za la bongo na ko sala mabete po yo zo sala nga mabe non. Na koyina ote po yo yininga non. Na koyina bana ote po yo yini bana nga non. Yango nde lwa nzamba lingi toza nango. Bible lobi o asala malamu a continuer ko sala malamu. Yo oyo lukelaka toujours batu bolamu, sala toujours bolamu parce que nzamba koya na secours na yo. Ndenge titre na nge lobi awa, le Seigneur interviendra pour vous. Mais batu azo salo mabe, batu azo lukelo mabe, bakozala toujours puni un jour. Un jour, Bandonanga, oh, Nzamba za bien. Tu continues bien ici, oh, Jésus-Christ de Nazareth. Et tu les caches à l'abri de ton visage, loin des attaques de gens. Na CP na français, oh, Seigneur, ils sont grands, les bienfaits que tu réserves à ceux qui te respectent. Bolamu oyo nzamba zo bombe la bateau bazo banga nzambe, exactement munene. Balobi, ils sont grands les bienfaits que tu réserves à ceux qui te respectent. Ndonanga, continue ko banga nzambe, continue ko tosa nzambe, continue ko sala bolamu parce que bolamu o nzamba zo bombe la yo, ezali tellement grand. Bible lobi, oh, à ceux qui respectent le Seigneur, devant tout le monde, tu les offres à ceux qui se réfugient en toi. Batame panzambe. Yo ozo sala malamu, babazo nga ko sala mabe, batama panzambe. Yo ozo lukla baninga bolamu, batama panzambe. Parce que Nzambe akoya ko secourir yo. Nzambe akotika te, yo tika mokili oyo saka secourir yo. Nzambe akotika te, yo tika mokili oyo saka a finir na banguna na yo. Parce que c'est sa parole. Alléluia. Amen. Bible lobi. Et tu les caches à l'abri de ton visage, loin des attaques des gens. Tu les protèges contre les paroles méchantes. Yo, madame, combien de batbazo ont des paroles méchantes contre yo, madame? Combien de batbazo locaillons en public? Biso ba oba lokara biso en public. Mais toi, il sera toujours un retour à l'expéditeur. Parce que ton batami est pas nzambe. Combien de batbazo saka pona yo? Combien de batba Bible lobi awa? Tu les protèges contre les paroles méchantes. Batuboni bazo ba paroles méchantes contre yo. Batuboni bazo ba paroles méchantes même contre Musana yo. Batubaza susuna ko banga te. Ndoki a telemi. Batubakomi ko loka batu en public. Batubakomi ko lakela batu en public.
Oh, Saint-Esprit de Dieu. Yo oyo sukisaki Égyptien pour la bana Israël. Oko sukisa pe bandoki oyo bazo lokaka bana yo en public. Oh bazo lobaka mabe contre bana yo en public. Oyo bango ba nimoni ba Nzambe, bango ba nimoni ba Goliath. Menga nazo tanga Bible na yebi ke Goliath mutu na ye katanaka. Alléluia. Amen. Ndonanga, ezana bato bazo ba parole méchante contre yo en public. Lelo bato baza suna somo te, lelo bato baza suna kobanga te, balobi nzambango azali na likolo, nzambango asalaka te, ata na loki akosala ngeloko te, ata na lobi mabe akosala ngeloko te. Ah, nzamba lobi, il y a un jour de jugement. Quelque part kuna na Bible esi biso oya sala malama konyo ko sala malama oya sala kama be akonyo ko sala mabe parce que na nyonso wana mutu na mutu akozala na sort na ye na jour ya jugement. Lelo bato suba comme ko se permettre ko loka même bala baninga en public. Lelo bato suba comme même ko se permettre ko ba mabe pour la bala baninga ndonanga. Mais ces gens-là ne resteront pas impunis. Ils seront punis sévèrement. Parce que notre Dieu est puissant. Alléluia. Amen. Qui est-il, Zorobabel? Hosanna, Zorobabel. Alléluia. Goliath a téléminé David. Alors, David, moi, poukou, oyo. Ayebi batuboni, oyo, ngana bundisa. Ayebi batuboni, Saoula, tindela kinga. Moi, poukou, David. Na ko niefula ye. Mais, mouta, akataka moutou ya Goliath. Oh, Jésus-Christ de Nazareth. Ezaka David. Oyo, Goliath, abenga kam poukou. Banguna na biso baza komimona baza ba puissant. Banguna na biso bazomona ke bango baza ba Goliath. Banguna na biso bazomona ke bango baza ba Hérode. Menga nazotanga na Bible Hérode asukaki. Nazotanga na Bible nazomona ke Goliath mutu na ye katanaka. Nazotanga na Bible nazomona ke roi Akabe na Jezabel bakufaka. Bana Nzambe, to wanga na Nzambe na biso te, to wanga na Nzambe te, Nzambe aza na biso. Bato bazoba mabe pona yo, bazali batu lokola yo, yo za na Nzambe, celui qui est en toi est plus fort que celui qui est dans le monde. Amen. Alléluia. Amen. Goliath ayaki na ba armure na ye, aye, azosala intimidation. Goliath, yo David, lelo koyeba, yo David, ozoya pa nanga, tala mwa puku o, David alobi. Kanga na kimpuku nanga o, oyoka sangote kenga na kataka mnokwa ours na zamba. Goliath alobi, yo kataka mnokwa ours, mengai na konyefula yo, oh Jésus-Christ de Nazareth. Goliath azalaka humilié, Goliath azalaka ndona ngai bana Nzambe, bato bazonyokola biso, bato bazoloka biso en public, bato bazoluka biso mabe, bakozala humilié publiquement au nom de Jésus. Parce que David akataka mutu ya Goliath en cachette te, akataka mutu ya Goliath en public, et pas iwa pa bande kosala d'intimidation. Oh Jésus-Christ de Nazareth, je suis rempli de la puissance de Dieu. Alléluia. Amen. Nani yango aza Goliath na yo, nani yango aza Hérode na yo, nani yango aza Égyptien na yo. Nzamba esi biso lelo, les Égyptiens que nous voyons aujourd'hui, nous les verrons plus jamais. Nani yango azolanda yo sima, nani yango atieli yo ba miroir, nani yango atieli yo esprit ya filature, nani azo file yo. Bana Israël, bazo kende na bango, sima bataille na bamoni Égyptien bazolanda biso, Égyptien bazolanda biso. Ndonanga, bato bazolanda yo wana, bayebi teni ba okuta nango liboso parce que Nzambe lo azotambwa na yo, parce que lui-même notre Dieu il marche avec nous. Ba Égyptien bazaki na audace, bazaki na courage, balobi bana Israël oyo musika to nzela tozolanda bango kuna mer rouge ezali kuna kutu bazana place akokimela te bakoluka soki babata bawapi moya bakokuta kana mai bayebaki te ke Nzambe na biso azali Nzambe ya ba dernière minute. Amen. Bango babikaka bana Israël bakutani na mai wana bayebaki te bazali kolanda bana Israël sima balobi kuna na liboso mai ezalit. Ndonanga ti Pharaon a libéraki bana Israël
a libéré qui bango na kimote mabe ayebaki ki ata na libéré bango na kolanda bango parce que na liboso kuna mère ezali mais ayebaki te ke nzambo asala mokili ye moko nazali ko marcher liboso bana Israël bango babikaka ba okuta na mère mais nzambe oyo asala lola akausaki mai bato bazolanda yo sima bato bazolanda yo bazolanda musala na yo bazolanda vie na yo bazolanda élévation na yo bazolanda succès na yo bazoyeba te ke nzambe na yo akenokuta na bango na mer rouge epai bango baomona ke yo suki nde epai nzambe oya kosala. Amen. Bana Israël basukaki liboso ya mer rouge balobi me mai oyo tokokati yango ndeni Moïse ifalo tika biso kaka na kati Egypte donanga ekomelaka yo ozowanga na nzambe mpo ozokutana ba mer rouge donanga ba difficulté tokokutana yango kaka na vie ba souffrance tokokutana yango kaka na vie mais seke toyeba ke yo oyo ozobanga nzambe ata ba malheur eza koyela yo nzambe na yo akodélivre yo à moins koza na nzambe je sais pas nzambe nini ya par hasard. Alléluia. Oh nzambe azabi nazokende na suka vraiment nazolinga to ke natanga ba verset bangu vraiment bana nzambe to garder kondima na biso epa nzambe eloko moko ekwesa kondima na biso te eloko moko etinda biso to wanga na nzambe te tokokuta ndonanga victoire moko te okoki kozwa victoire te sans combat okoki jamais kozala élevé soki okuta na bepreuve te hein tozotanga na Bible tozotanga pe ba histoire ya ba grand homme ya mokili oyo otanga histoire ya mutu nyonso akomi élevé otanga ke amonaki pasi ndonanga yo so ozokutana pasi koloba te ke nzambe atiki yo non koloba te ke pasi na yo nde eza échec na yo non pasi na yo ezali lié na élévation na yo bitumba oyo ozokutana yango ezali lié na grandeur na yo ezali lié na succès na yo ezali lié na délivrance na yo kowanga na nzambe te. Bana Israël bakutanaki na ba poursuite ba égyptien po kaka nzamba tesa bango monena ye ba akomisa bango na terre promise. Alléluia. Amen. Oh Jésus-Christ de Nazareth. Parcours na yo ozana obstacle. Tala parcours à ba grand homme c'est ça kana obstacle. Même parcours à ba grand serviteur de Dieu ezaka na obstacle. Ngai pe na miyeba kandona nga mo pe na miyeba ke nazali servant de Dieu ya nguya. Yangwana ministère na kuta na kana mamikaka tano. Je ne peux pas me mi sous-estimer non. Ceux qui nazaki na molimo nzambe te, ceux qui nazaki mosala nzamba lokuta nde naza calme. Nde batu nyonso bange ba apprécier nga. Mais loko naza kote ya Jésus-Christ de Nazareth, le ressuscité de 3e jour, nazo te ya Jésus Dieu de la Bible. Yangwana ministère na pesa combattu. Alléluia. So moni mosala nzambe moko aza combattu, yeba kaza aza pesa serviteur de Dieu yanguya. So moni mutu moko aza élevé pas aza combattu, c'est que aza lelo ka mutu ya na kati na ye. Bino pe bana nzambe, soki boza combattu parce que boza na nzambe le véritable Dieu na ba vie na bino. Ya mwana nde batu baza ko combattre bino, alors bo wanga na nzambe te. Bo wanga na nzambe te. Bana Israël benge basa l'erreur ya ko wanga na nzambe, mais tant ou pe Moïse aya lobi, oh non, les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous les verrez plus jamais. Ndonanga, bato balingi yo bonga te, bato balingi yo ke liboso te, bato balingi yo réussir te, to komona ka bango susu te parce que baza ba Égyptiens ya vie na biso na kombo na Yesu. Amen. Si on a autant à verser ça tumba mbango etikali na ozwata ko expliquer vraiment na mozido te, tozo na Psaume 71:20. Bible si biso à cause de toi, j'ai connu beaucoup de souffrances et de malheurs, mais tu viendras me rendre la vie. De nouveau, tu me feras remonter du fond de la tombe. David a lobby, à cause de toi, Seigneur, j'ai connu beaucoup de souffrances. À cause de toi, Seigneur, j'ai connu beaucoup de malheurs, mais tu viendras me rendre la vie. Yo ozanelo kwa Nzambe. Yeba ki à cause de cela, yamoza combattu. Muto azane loko Nzambe, mutu oyo azane loko motu ya na kati na ye, akoza la combattu. Parce que loko ozana kati na ngo yango ezotia banguna no mal à l'aise bakotika yo calme te. Mais David a lobi awa, mais tu viendras me rendre la vie. De nouveau tu me feras remonter du fond de la tombe.
David akutanaki na makambu, akutanaki na ba poursuite, akutanaki na ba guerre, akutanaki na ba complicité, akutanaki, oh Seigneur Jésus-Christ. Mais à cause de toi. Donc on a essayé de reconnaître que à cause d'Anzambe de yozo bundisama. À cause d'Anzambe, à cause de loko yoza nango yango na banguna ebele, à cause ya talent na yo, à cause de succès na yo, à cause de savoir-faire na yo, yango doza menacé, yango doza na binemi. Ce qui est loko yoza ki nango ezaki nango importance te, ezaki nango na valeur te, ezaki nango na motuya te, okozala jamais combattu. Moïse a compris yango, alobi Nzambe à cause de toi. Alléluia. Qui n'a connaître beaucoup de souffrances. Alléluia. Donc moi si dans mon bail, tu souffres. Batumi qui va souffrir à cause de leur bonté. Batumi qui va souffrir à cause de leur amour na batu. Le Batumi va souffrir à cause de leurs sentiments, à cause de leur naïveté. Donc on a trop naïf, on peut souffrir sans oyeba. Bola muna ope ko faire souffrir yo. Bolingo na yo pona bato ko faire souffrir yo. Bolingo oyo zo taisa pa batu ya onde zo sake bato na ba yina yo. Bola mu oyo zo lukela bato ya oyo zo sake bato ba ko banguna na yo. Mais kotika ko linga bangote, kotika ko sunga bangote, continue comme ça. Parce que Nzamba ko ya ko secourir yo. Alléluia. Totangi verset suka na Jacques 1. Oh Jésus-Christ de Nazareth. Dans Jacques 1, verset 2, Bible Sibiso, mes frères et sœurs chrétiens, quand vous rencontrez des difficultés de toutes sortes, soyez très heureux. Amen. Alléluia. Amen. Vous le savez, si votre foi reste solide dans les difficultés, celles-ci vous rendent plus résistants. Amen. Il faut que vous résistiez jusqu'au bout. Alors, vous serez vraiment parfait et vous ne manquerez de rien. Tobet lanzambe maboko, tobet elinzambe maboko. Alléluia. Alléluia. Amen. Nasuki siwana. Nzamba lobi. Il faut que vous résistiez jusqu'au bout. Ndeonanga, yoko lenga te. Nzambe oya salio grâce ya kozana bomoy kolenga te parce que celui qui est en toi est plus fort celui qui est dans le monde parce que okobundisa mana okaka okotika na jamais kozala kinya tant kozana vrai Nzambe à moins que owanga non Nzambe musala oyo sala kabanda ko sala ngoma be comme ça kozala no combatité mais soki ka kozo sala musala na o malamu yeba ko kozala ka combati. Alléluia. Amen. Oh, Nzamba lola za bien, tobeteli Nzambe maboko, tobeteli Nzambe maboko, na ligito bondela muke, na tika combien de minutes. Alléluia, gloire à toi Seigneur Jésus. 10 minutes. Alléluia. Oh Yesue. Ovandi na kembo yokumama Yahweh, Yahweh yokumama. Yokumama Yahweh, Ovandi na kiti ya bokozi na yo, Yahweh yokumama. Yahweh yokumama. Ovandi na kiti ya bokozi na yo, Yahweh yokumama. Yahweh yokumama. Hosanna, Alléluia, Hosanna, Alléluia, Hosanna. Hosanna, Alléluia, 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 Hosanna, Alléluia. Ovandi na kiti ya bokonzi na yo, Yahweh yokumama. Oh Jésus, Yahweh yokumama. Ovandi na kiti ya bokonzi na yo, Yahweh yokumama. Ovandi na lola yokumama, Yahweh, Yahweh yokumama. Hosanna, Alléluia, Hosanna, Alléluia. Hosanna, Alléluia, Hosanna, Alléluia, Hosanna, Alléluia. Mandonanga, eloko esala ka monguna pasi ezali.
tangu yazo kansake yazo nuiri yo za lesengo ya kokumela ya kokumisa Nzambe. Amen. Ndenge kaka tozomela Nzambe boye Satan akomi mal à l'aise. Otine na yo minduki te. Olobi na yo yelo te kaka esengo na yo ezotia banguna na yo mal à l'aise. Satan pe kuna na kiti na ya bo azoba me yango bato yo. Ngana kanisi kutuke makambo nazo sala bango baza na pasi. Me baza na esengo ndenge nini? Ndona nga toza bato akokumisa Nzambe. Tokowanga na Nzambe ata mukolo moko te. Alléluia. Oh Nzambe merveilleux. Tobeteli Nzambe maboko. Na Exode 14:24 kuna oh Jésus-Christ de Nazareth. Ah, ils ont un sujet de prière moko na salisa. Ah, Jésus-Christ de Nazareth. Bible si biso. Nzamba tchaka désordre na kaba égyptien. Moko senga ka Nzamba tchaka désordre na kaba nguna na yo. Alléluia. Bangula ngo bazanga kimia parce que bango bazolukela o mabeme Nzambe pa na Nzambe. Oya lobi oh papa na moni kuna yane la gangi amen. Alléluia. Oh Nzamba za bien, Nzamba za bien. Alléluia. Ba Égyptien ba dinda ki na kacha mai. Tant bango bazolanda bana Israël, ba yeba ite liboso na ba kodinda. Bato bazonyokola yo, bato bazolukela o mabe tika bango balanda yo, tika bango ba poursuivre yo, tika bango balandela makamna na yo. Mais ba yeba ke mer rouge ezosila bango liboso. Yo kodinda te, mais bango nde ba kodinda. Alléluia. Tobeteli Nzambe na po. Oh Père éternel, na pamboli na commission na élevé yo, mo santo merci. O lobela kinga déjà tant na ko bonde la ko préparer maté ya oyo. O lobaki lelo ko loba. O baki ko itizenga po na gloire na yo. O lobaki o ko loba lelo po o construire mité mabana yo. O baza poursuivi, o baza menacé, o baza face aux souffrances, o baza face aux difficultés. O lobi yo ko saela bango, ndengo sela ki bana Israël devant Pharaon, devant mer rouge. Oh Nzamba lola tu es le même aujourd'hui et éternellement. Ndengo sela ki bana na tanwa kala. Osa pe kosela sona tango lelo. Oh Père éternel, toza Nzambe mususu te kaka yo, les dieux d'Israël, Dieu de la Bible, les dieux de mon salut, les dieux de mon ministère. Nga na élevé on a pokwa lelo, na élevé on a bomo ya bana na o nyonso. Oh balandi matea o Nzambe pambola ba oliko pambola guérir ba o bazana besoin guérison, miracle elanda. Ba o bazana besoin miracle papa. Yo lobito loba, pe yo ko sala. Tu es toujours derrière la parole de tes serviteurs pour accomplir. Oh nga na lobi Nzambe na sengi kimia na bana na yo Père éternel na kombo na Yesu. Amen. Amen. Tosilisi. Oh merci nazaki pena assister lelo. Amen. Tosilisi lelo vraiment tant on a préparé maté à oyo vraiment na okati Saint-Esprit ko balanga ki à côté ya akoluba. Bande kolanga bana Nzambe toza menacé, toza na ba mikaratano, toza na ba souffrance, toza face à l'Égyptien, o to yebite. Yonanga o yebite Égyptien na onani mais Nzamba yebiye. Parce que tant bazo sa makita contre eux ba batami, bazo comme na kuku, mais Nzambe alola. Alléluia. Amen. Ako défendre you. Vraiment na kenemba ko pesa ba mbote, oh Jésus-Christ de Nazareth. Ndeko miesi obi ba mene belese ke banzambe koti yo ai. Georgette Rukesha Pambola man ndeko Georgette. Kabobo Ortilia ndeko Sarah Manza. Lumi Filanima Riki Roger Mabika. Noelangia Maman Pata. Noelangia Mami Monisa Pete. Mimonisa, ndekolanga. Dede Moleka, Pambolama, Lili Dimukimbu, Pambolama, Zalape Beni, ndekolanga, Arli de Dorel, to Pambolama, Bisono so Fatouma Astrid, oh, Tie Beni, Nzabazwa Lukumu, Ya Damien, Boni, Matangeleki, Pambolama, Zalama Kasi. Noyike pe nazo pesa ba condoléances na mwana ngai mwana nga poupée kinkela ya ki pona kokunda mwana na ye en même temps susu tanga za ko préparer normal le fakas wa vol na yazo na Paris petit frère na susu propre à Koufi vraiment tozo partager mawana poupée kinkela na Sandra isika bozali vraiment nous sommes ensemble tozo lela ensemble oh Nzamba pesa makasi na libota ya poupée kinkela. Alléluia. Ndeko Charlotte Kendewa. Bopambolami. Bye bye.